tena bien sur bisika bozali ko na siko bisika bozwami donc na lambe bino makayabu oyo eza makayabu na ngai na chaka ona mai esaki 2 jours na mai na sokoli yango penda bien oyo na kotia ngo ndembi na nga oyo eza ai na nga oyo eza muscade oyo eza tangawizi oyo eza matungulu oyo eza tomate na ngai ya organique oyo eza pilipili na nga oyo eza huile na ngai oyo eza citron ndokangaka makayabu kaka ndenge na osaisonne ngo sikoyo boyo na kokalinga ngo na kosala yango sauce oyo na otie eza muscade na ngai bomoi muscade na ngai nde natie muscade na ngai mpo makayabu ezalaka mpe kaka lokola ya mbisi natie muscade na ngai bomoni oyo nazotia eza ai na ngai oyo nazotia eza tangawizi na ngai bomoi nde natie tangawizi na ngai natutaki yango na moulinese oyo babenga yango black pepper nazotia yango omoi nde sikoyo nazokanga makayabu na ngai omoi makayabu na nga omoi na kokalinga esali kaka 10 minutes na moto nazolinga siko nalongola yango mpona sala sikoyo sauce